Ntango oyo ezali ntango na yo, bakoseka yo, kobanga te. Muntu mwindu azala mayele ndenge nini, akosala na ye eloko te. Mpona nini? Tozali na privation. Yango wana tozali kobomana ndenge olobelaka biso tata Mayona awa. La démocratie yango ezali likambo ya kitoko, kasi sikasika tobongoli yango ndenge mosusu, tobandi kobomana, tobandi kosala makambo oyo ekoki na yango te. Mpona nini? Interprétation ya likambo pake okomona badocteur en lingala bazali te, badocteur en kikongo bazali te, kasi ya français batunda babongisa eloko zero. Nakotanga aya, nakokuma nokinoki. Soko akamati bic awa, ndenge ye akolekaka, même soko ezali ndenge nini, kasi na kati na ye vide, n'y a rien. Kolia, koloba français, kofinga baninga, koboma baninga wana, c'est très bien. Bayibi ete ntango na bango esi ekoki, bokotika yango kaka, biso tokolokota yango, kulokota.